coutumière sur l'État et l'administration du territoire et du ministre de la Défense nationale et ancien combattant sur la situation sécuritaire dans la partie est de la République démocratique du Congo. Ces deux sujets ont figuré à l'ordre du jour de la 18e réunion du Conseil des ministres présidé par le chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, en présence du Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilunkamba, vendredi 24 janvier 2020 à la Cité de l'Union africaine à Kinshasa. Plusieurs autres sujets ont été également débattus au cours de ces conseils des ministres hebdomadaires, à savoir l'approbation d'un relevé des décisions prises lors de la 17e réunion du Conseil des ministres du vendredi 10 janvier 2020, l'examen et l'adoption des dossiers relatifs à l'évolution des prix sur le marché pour le mois de janvier 2020, aux contraintes actuelles de l'économie congolaise et pistes durables de solutions, relatifs au projet de réhabilitation et de modernisation de la centrale hydroélectrique Inga 2, sans oublier le rapport d'émission de la participation de la République démocratique du Congo à la COP 25 tenue à Madrid en Espagne. Quelques projets de décrets dans le secteur du développement rural ont aussi fait l'objet de l'examen et de l'adoption lors du dit Conseil des ministres. Le développement de tous ces points inscrits à l'ordre du jour sera fait dans le compte rendu du ministre de la Communication et Médias, porte-parole du gouvernement, Jolino Makelele. Cette réaction de la présidente de l'Assemblée nationale, Janine Mabunda, recadrant le propos du chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi, à Londres, sur une probable dissolution du Parlement, ne fait l'unanimité au sein de la famille politique de Joseph Kabila Kabange. Lambert Mende Omalanga, au cadre du FCC, est sorti de sa réserve pour reconnaître la position du président de la République au-dessus de la mêlée garantie par la Constitution. L'élu de Sankoro estime que Félix-Antoine Tshisekedi a usé des prudences dans sa communication. La situation actuelle au Congo appelle une solution du type de celle que Tshisekedi et Kabila ont mise en place. Notre Constitution a donné au président de la République une position d'arbitre, une position pratiquement, je dirais, au-dessus de la mêlée. Alors chaque fois que des partisans veulent le ramener à ce petit jeu de duel partisan, je pense qu'ils ont tort. Mais avant de dire cela, il a pris la précaution de dire « je n'ai pas l'intention de dissoudre, mais on me poussera à dissoudre si jamais il y avait des crises qui persistaient. » Par contre, le député national André Tamboué, de la même famille FCC, salue la réaction de Janine Mabunda, rejette le propos de Lambert Mende et du professeur André Mbata, qu'il qualifie de fausse ambition de la part de ceux qui prétendent être des experts en exégèse constitutionnelle. S'agissant du véritable débat sur la manipulation de la compétence des dissolutions du Parlement, vous allez bien vérifier qu'au-delà des préalables qui ont été évoqués par Madame la Présidente dans l'article 148 de la Constitution, il y a les garde-fous qui réduisent toute ordonnance du président de la République qui n'est pas contraint-signée par le Premier ministre à la lecture de l'article 79 alinéa 3 qui n'exempte de la compétence du contre-saint que les seules compétences du président de la République est consacrée aux articles 78 alinéa 1er, 80, 84 et 143. Toute autre compétence du président de la République doit être endossée par le responsable du gouvernement. Voilà pourquoi le débat sur la dissolution du Parlement est inopportun à l'heure actuelle. Il n'existe pas de crise entre gouvernements et s'il en existera, il y a des conditions qu'il va falloir remplir pour la manipuler. Ces différentes réactions font suite à la dernière sortie médiatique du chef de l'État face à la diaspora congolaise vivant au Royaume-Uni. Ils expliquent pourquoi Bato Landa PCA à Jekamini Bohemie. Ça est le côté. Mais la raison pour laquelle moi faut y avoir et l'autre côté. Ce qui est Toyoki et l'autre comment qu'on peut aller à ma paix, na Koloba. Et nous allons mettre tout le monde debout et paralyser ce pays. Ils sont tondini. Bazui Jekami. Vous comprenez? Les arbres Jekami, les arbres na Nakata.
bazui SNCC eza wapi na nini na Katanga Botika. Vous allez voir ce que nous ferons s'il y a un problème avec Babia PPD. Alléluia. Amen. Si go maman. Togo pesa bino moi quelque chose. So do your job professionally, we're going to respect you. If you don't respect us, we're not going to respect you. Président, est-ce que président est mon conduit? Est-ce que président est président? Est-ce que président est mon conduit? Ndeko nde tobetaka mbela makambo yango yango ezo continue kaka lelo vraiment Tshisekedi aye ko concrétiser politique ya balkanisation ya Congo aye ko kutana na ba sponsor ya Kagame o bafani na mboka oyo po ba finaliser projet na bango ya kokabola Congo kokabona te. Mboka la biso jamais que okabwana mboka ko kendete yango le to telemela chilombo ndenge lelo ezali le 19 toyeko telemela Félix non à la balkanisation. Toza na Londres ana Victoria tokende Canning-Town toyeko telemela Félix non à la balkanisation tolingi yango te toboye séparation na mboka na biso. Félix vraiment. Soba ya président. Soba ya président Oteki Mboka. Soki papa na yo Tshisekedi alaki. Non, les gens en sécurité civile. En tout cas, pour nous dire, devant Dieu et la nation, d'observer et de défendre la Constitution et les lois de la République. Non, ça va pas. Président de la République, je sers le retard et tout. Merci. On dirait un marché africain. Mais personne ici n'a rien à vendre et personne n'aurait de quoi acheter. Ces gens ont dû fuir leur pays, ce sont des réfugiés. Depuis 1961, des troubles, puis l'accession à l'indépendance du Rwanda, ont obligé quelques 120 000 personnes, pour la plupart des Watutsi, à quitter leur pays.
Souvent pourchassés, ils ont dû fuir hâtivement. Ils laissaient tout derrière eux, leurs troupeaux, leurs biens, parfois même un enfant. Ils se retrouvèrent des dizaines de milliers dans les pays limitrophes, Burundi, « 24 janvier 2019, 24 janvier 2020, cela fait exactement un an, une année si vous voulez, que Félix Tshisekedi Tshilombo a été bien sûr investi président de la République démocratique du Congo. Mesdames et messieurs, bonsoir, bienvenue dans cette émission que vous aimez tant, les questions, débats et opinions du Congolais en général, en paix de pouvoir rebâtir notre pays, au Congolais Balingaka, République démocratique du Congo. C'est par là que cette note que nous commençons notre émission, Toninga Kobandango mingi na ba image ndenge de filaka, à travers ba image ango, to fandaka awa pona osala critique. Vous savez, ndenge na oti koloba ke il y a une année, il y a un an, makambo Congo toujours toyaka awa pona koloba ça fait une année, c'est comme si ozobelisa moto na hôpital motango ata jour moko te ayoki malamu ou bien koyoka malamu peut-être une semaine mais maladie yango ezongi kaka ba maladie yango ezo continuer où finalement va la République démocratique du Congo. Na lingaka mingi avant de commencer l'émission, na lingaka pesa hommage na ba Congolais o nyonso ba fani na bandako pardon, o ba fani na banzela, o bazana banzela pardon, o bazali na ba chambre, o bazana ba voiture, o bazana banzela ba lobi ke émission yo ya les cash show to lingango tellement mingi parce que zala mingi na ba vérité parce que to comprendre ba makambo mingi au travers des émissions wana. Vraiment, dans le pays, hommage, il y a pendant 1h45 minutes, pendant 45 à 1h du temps, de pouvoir parler dans Makambo Oyo et Zoleka exactement dans la République démocratique du Congo. D'habitude, vous savez, mesdames et messieurs, que chaque 2 semaines, tout le cas, awa, to solo la mingi, na bana Congo. Bana Congo, bayaka na réflexion, na mate ya Kuku Pemba, afin de pouvoir nous montrer aussi la façon na bango bamona Makambo Congo finalement zozalawa. Parce que Makambo belé balobango pe na debi. Lors il y a investiture à président Félix qui mingi tout le monde a mis sous saison qui n'est pas dans la réalisation n'ayez pas bazo penser que c'est au Keboye peut-être au résultat au yoba congolais bazo zela. Pour vous je vais recevoir bien sûr Coco Invisible mbote. Yinge papa les santé toujours na bandanga na bonne santé kimi ezali na ngolo nzamba ba Coco na biso na salle surprise lelo na ningo banana na prière no sala bandana na ngamo na tiki yo bandana matondo mingi. Merci. Solo se solo nzambe na bakoko na biso nzakomba nzapa a Congo. Tobeleli yo na bakombo nyonso oyo lakisaki na bakombo na bakoko na biso. Tobeleli yo a Congo nzakomba nzambe mpungu tulendo maweja nangi na mpili mukulu. Na nzela ya batinda mina yo ba mama kipavita bafumu kimbangu bapapa mpadi bambuta machwa bakoko nyonso oyo batambolaki na bosolo pe babundelaki mabele ya Congo. Tika ete mopepe na yo ya Congo eleka kati biso tozali. Epesa biso maele ya sika. Epesa biso bososoli. Nyonso oyo tokosolola ezala maele
ezala pona komema kosangana na bana ya Congo po ete mayele ezongela bango. Nzambe na bakoko na biso kopesa kaka mayele na biso ya batu ya koloba te, pesa pe mayele na bato oyo baza koyoka biso bososoli ezonga. Nzambe ya Mfumu Kimbangu, Nzambe ya Mutamachwa, Nzambe ya Kuku Pemba, pesa biso mokano ya decision oyo yolakaki kati na biso po ete tokoka kozwa mokano ya kobikisa mabele ya bakoko na biso. Nzambe ya Mama Kipavita, pesa biso pe makasi oyo yo mitumbaki mbeka po ete mboka Kongo ezwa libiki ya seko. Nzambe ya Mbutamachwa, tobeleli yo Nzakomba, Nzambe na bakoko na biso ozala na biso matondo ezonge pai na yo matondo. Voilà, merci Koko Invisible. Ndé yo moko senga parole au bandana, mais l'autre bandio na moi système de jeu un peu différent par d'habitude ndenge ezalaka vraiment. Alors d'emblée directement to banda émission comment on lati boye Koko Invisible na bengo yo komba taba général invisible ya bana Congo to na ba façon moko moins différente 2022 lelo penza na bengo na matondo mingi. Lelo ule de Koko Invisible na ngongo nanu benganga nanu kombataba. Komantaba. Kombataba. Koko Invisible. Yo mo ndimi no ba komantabo. Makambo lelo za la mwa sukawa. Ondimi na bengo komantaba. Bandi kozanga ite ye mo azondima biloko. Obenganga kombataba. Expliquez nga non komantaba ngo la sini. Depuis na mwa expérience ya muke oyo bakoko ba pesi biso to tambola na ngona mukili. Nanu na mona te président moko akena bamboka mususu abandi ofinga bana ya mboka na ye. Eza kofinga te ko qualifier. Qualifier za kofinga te Koko. Te. Soko yo ozo mema yango na lopoto ko qualifier na kofinga wana eza na ba langue oyo ye na diploma na démagogie. Okay. Mais na biso na bwanya pena ya bakoko mokonzi ya mboka aza mokengeli ya bampate azali motoyo amemaka kimia azali motoyo ayaka na koluka solution oyo bana na ye bazobela po aza lokola papa nde biso tobengaka bamfumu. Okay. Aza lokola papa. Tant que ye na mboka place mikakatano ezali bato bazalaki na ba problème ebele. Ya kokaki koya na idée ya kofinga te. Na ndenge yo lobi na lopoto ko qualifier a qualifier bandeko na ye bataba. Mais yo bengi yango kofinga te. Mais moto azali moto, taba azali taba. Nde Nzambe oyo asala likolo na se akabola ki bango. Soko ayebaki ke moto ifaza la moto taba. Bakamataki kaka ndambo ya moto na ndambo ya taba bakangisi basalisi moto taba. Nenge batu mususu o bauta na ba bisika mususu bazalaka bato ngombe bato lion bato taba eza na nenge bele mais na nenge oyoyo ya qualifier bandeko na ye oyo bengi na lopoto mais na biso afingi biso biso siko to ndimi na biso mafingi wana ke tozali bato taba mais na biso nenge mayele ya bakoko epesameli biso toyebi ke taba aliaka na molai nde asinga na ye. Taba aliaka na molai asinga. Kasi biso ba combattant toliaka na molai asinga te. Soko ye na France to ko attaquer, na Belgique to ko attaquer, likamunyo to attaquer sans tozala na recul. Mais plutôt muto tozomona azotambola na molai asinga. Yende mutazo finga baninga bataba. Donc tolu koyeba nani nde taba. O bakangi singa bazotambola na molai na ye bakoko bapesa bino bososola ye. Rapidement Koko Invisible, président Félix Ozala awa depuis dimanche passé na mboka ya Royaume-Uni bino bana Congo bozwaki ya mondeni bozaye na ngambo bozaye na kati ya salle to bozaye na ngambo ya bato bazaki libanda et puis makambo nini selon bino elikaki alobo mboka matondo mingi matondo nano na bandeko nyonso oyo bazalaki pona kolakisa volonté na bango bolingo na bango na mabele bakoko na bango
position na biso tozalaki place bandeko nyonso bazalaki mais biso ndenge tolobaka mbala nyonso biloko wana penda ya kokende kotelemela na kati ya idéologie ya bana Congo tomonaka ngo penda important te pona biso na idéologie ya bana Congo soko il faut tokende place ndenge wana tokolata pe loko soko tobwaki biso nyonso tobebi topanzani po biso toyebi ke soko na kufeli na marke wana na kozonga lisusu na kokoma kutu koko général na ndenge na obundela boye nazali koko na ya famille na ngai na ya peuple Congo mobimba donc ata lelo na kufi na boye mwana Congo akoko soko lingozwa mokano mais nakato muke koko invisible ba mateya oyo oyo zolo ba oyo oyebike tozala mboka mo ya mibeko eza penza awa à la rigueur peut-être mutako ko enregistrer place au te ba mekotala ke tala ndenge komi tungisa te papa le kesi ngana makambo na yaka nango pena ya yawe ya kaisala bafwa bashala ngana yaka na makambo te ke yote na obanga mindele ebo kangsa tout makambo ezate na yebike mokile tambola na règle te na principe te. La loi du plus fort est toujours la meilleure. Soko bango ba oya ko kangai na fingi bango te na bumi bango te ba kanga pour. Mais to yoka ki yo pe ba komela yo na ndako ba kanga ki okoko visible na makambo yo ya dimanche la présidence la kia. Bon yo ki yo ba komela ki yo pe na ndako. Eza makambo yo to lingi obetango na TVT. Mais ba komaki na ba accusation kaka ya bande ko na biso na ko pesa ba adresse pona ko luka ko freiner lisolo. Mais wana eza important te. Bana Kongo il faut ba eba mokili etambolaka na principe te caractère te moto apiaka loi na mokili ezali moto aza na konzo soko chesi konzo ndo pesi loi ezalaka mingi pona babola na ba faible nde batambolaka na ba loi bato azali na konzo atambolaka likolo ya loi biso pe na bino poto kokotambola likolo ba loi ya ba principe abuzoba oyo batiela biso lokwa mulaya singa il faut tolongola bobangi toyeba ke vie oyo tozana ngo tozalaka nde na continuité de programme ata lelo to signer bango lobi to kozonga pe okomi sacré ata ozana corps physique te bana na yo bakoko belelaka yo na corps misusu okobimela bango po sali likambo po komi lokola koko ya Congo mobimba kasi soko lelo yo kufeli na ndenge na yo moko okomi koko ka ya famille na yo mais neti ngai koko invisible lelo yo soko na mi tumbimbeka po na Congo na komi lokola koko ya Congo mobimba pona musalo tozo sala ya kobikisa Congo matondo mi ozwaki bana Congo boyambaki message ya président na kati ya salle ndenge ni matondo makambo ebele inutile na banda ko enumérer nyoso awa mais yo bino bozwaki yango ndenge ni tokoke na likambo mo matondo papa le kesi ngai kutu na kanisa ko ngalo belanga lisusu koko bongo yo zalaka prophète te to yo zaka na mwa kindoki te ya koyeba makambo avant po makambo nyonso ezo salema ngana yo si tobeta yango awa tolobaki ke makambo nyonso oyo Hippolyte Kanambe akokaki kobimisa mutu te mutu akobimisa yango ezali ndeko na biso Chilombo neti likamuniko tangu bakendaki kofandisa langue ya Swahili ekoma parmi ba langue ya Congo biso si to précisaki yango avant kezali parmi ya bakor ya Lemera parmi projet na bango ya villa projet il faut bakotisa Swahili pour tango ba memi infiltration ya Nyarwanda na Congo ba Nyarwanda wana langue oyo ekepesa bango mwa valeur na kati ya Congo ekezala Swahili alors pona kofandisa bango bien na kati ya territoire il faut que mema Swahili ekoma lokola langue moko officielle na Congo yango wana biso na bana Congo lokola toyebaki yango avant toyaki o préciser na bato Swahili ezali langue ya barabe ezalaka langue ya Congo te peuple moko na Congo azalaka peuple Swahili azalaka te peuple moko na Congo azalaka mungala azalaka te ezali ba terminologie oyo ba kolom to bayaki nango pona ko embrouiller mongo aza mongo ekonda za ekonda mbaka za mbaka mbuza za mbuza soko tokei na yo pe na bato bolobaka ba Swahili okomona ke tokokende na mosoko aza mosoko mozande aza mozande okomona ke toza murega aza murega mundanda aza mundande toza na peuple moko Swahili azalaka te na mundande akolobelo kindande murega akolobelo kirega tokei na ngambo bangala okomona ke mongo akoloba mongo ekonda akoloba ki ekonda mbuza akoloba ki mbuza
Swahili euti wapi ezali langue ba créaki na Zanzibar pona komema bandeko na biso lokola baumbu na ba chipo na ba mascotte oyo ya arabe tipo babandaki oteka bandeko na biso na boumbu bango nde ba créaki langue oyo facilité bango na koteka pona ko créer langue bazwaka ndambu ya langue na bino na ndambu ya balangue na bango basangisi epesi langue moko yango epesaka confusion na bandeko mususu tanga zoloba oyo kutu mungu eza pe na nini boyete okomona mungu ekei kuna po bazwaki pe ndambu na biso okomona eloko muso omoni yango na kiarabe donc eza langue moko blocking language ekomi loko apatoa ndenge tobenga gawa po eza langue définitive te bacrée patoa wana pe ezali patoa moko oyo kaka bango bacréaka na mabele ya katiopa te bacréaka bapatoa ebele mbala nyonso topesaka tolobaka patoa bacréaka na ngambu ya Congo ya Bakongo bacréaka langue moko babengi yango lingua franca ezali langue lokola Swahili mais lokola Kikongo ezalaki dominant moyen eleke ezate après baye ko faciliter langue oyo tolobaka lelo munu kutuba ezali langue presque ba catholique nde bafandisi yango na position tozaleli matondomi na makambo ya position na biso na ndenge ya Chilombo. Merci. Papa le caisse biso to kondanaka penza bana Congo balé na salle to balé libanda po bato bazolanda tozalaki partout bana Congo baza partout bana Congo baza partout tozalaki partout baza au meeting na président biso to yebaki ke yaza na eloko koloba te mais il faut yeba mutu nini non koko invisible alobi makambo lelo bato bakomi maboma et bless neti ngabo e blessé ngate nazelaka rien de part ya Félix na yebi rôle na yeba che a jouer tout ça donc il blessé ngam quoi na yebi ke akoya na boine na utolo bawa to yebaki ke ye il faut officialiser Swahili ya mibale to salaki émission na yo awa lisusu to lobi ke soki to tangi na bakora lemera to tali na biloko nyonso Mzee Kabila lobelaki biso eloko oyo bandaki ko intéresser ba Nyarwanda ezalaki nationalité congolaise to salaki yango na émission na yo awa donc na lobelaki yo pe eloko oyo Chilombo akosala lokola andimaki bakor wana ya lemera ezali ke il faut pesa bango nationalité congolaise mais ye lokola ba garantisaki ye que ata opesi nationalité congolaise tokosala balkanisation te mais toko vivre na bino nzoka nde erreur tangu ye opesi bango nationalité bango si basali infiltration na territoire bazana facilement ya kosala autodétermination ya kosenga territoire wana elongwa na mabele ya Congo facilement po opesi bango déjà nationalité pe oyo ya azopesa bango na façon moko un peu barbare un président de la République a ko réagir nengwana te aza terre à terre na bato bazo supporter président de la République akokolo bateke baza ba congolais te moto nyonso oyo yebi azali originaire ya mabele na yo te okoko pese nengwana te okosala décret loi ya ko reconnaître bato wana na mbula bafandi bakokozwa nationalité alors okotinda bango na ba service ya immigration ministère de l'intérieur bako identifier bango nani ayaka avant nani bayene na infiltration nani basali boye nde obandi ko régulariser bango na territoire na bino po bo identifier ka bango mais bakoma wana kala koko invisible bakoma kala avant indépendance à Congo bakoma kala ba décret nyonso ezaki signé par Mobutu bakoma ki kala ba pesa na nationalité collective pardon siko bino réflexion na bino ezandeni bakoma kala président confirmé ka ke baza ba congolais nakanisa nazana oyo Mobutu apesaki bango nazokotela Mobutu te ponga linga kete oyo Mobutu apesaka bango nationalité apesaka bango pe nationalité collective te isa faux wana bato bazolingo flatter na bato nanu ba comprendre te que ça na mikolo elekaki Mobutu asalaki lisusu loi ya ko canceller oyo apesaka bango nationalité donc ils ont loko moko te tango Mobutu a cancellé ki yango lingelo bake a reconnaître yango tabi Monica Salipe erreur yepe oya bino soko a Monica Sali erreur ale kapena TV cancellé yango et que ça peut bien à part na bino pour la protéger donc le fait que le président Lobaki que
banyamulenge baza ba congolais donc et suibino donc ezikisi mukili na nenge bango bazozwelango bazozwaye neti azali garant ya nation batu oyo batu oyo baucho boma bino ba rapport mapinga ezali biloko nyonso ezali batu oyo baucho boma bino 5 millions poso tobi 12 millions bamusu balobaka bo exagérer to kitana se 5 millions de morts oyo salami massacre biso nyonso to mona ka mikolo nyonso oyo salami kuna après peuple wana babomi 5 millions yo président oloba eloko te depuis ozwa bokonzi ata journée moko te osenga ote lelo tokosala te po tokanisa bandeko na biso bakufi to loba te drapeau ekomata te tokitisa drapeau po ezala en berne po bandeko bakufi eloko wana esalema te directement okamati bato baucho boma bana ya mboka na yo ba autochtone po loba ke baza ba congolais baki congolais oyo apesi bango ya marque nini po bango bazoluka ki congolais te ke opesa bango nationalité ndenge biso tozwaka na poto awa te bango baza koluka ki congolais ya territoire yango nde bazobomela bato yango nde Kagame atangisaka bana na ye yango nde komona tina ba café oyo ezobima Kagame si asalaka parti wana ezalaka na Rwanda biso nyonso toyebi après yo oyo epa bato wana te bazali ba congolais même na ka ya diplomatie ndenge bamusu baloba te eza diplomatie ya bombena ni bango ezali ba erreur grave esi na lobaki yango ambaleleki Félix azali traître soko tozalaki na peuple oyo azana isme te peuple oyo azali na mayele pena ya bwanya Félix ifoto lapide akufa na mabanga akufa mbala moko te ifwa nyokwama po azali méchant Satan très méchant azana pasi ana mawana biso te nazande na posa ko enjoy ye moko sepelaka matondomi koko to avancer président Sukaika wana te président Kene Musika ya kolobaka et fait azoyoka na matoi na ye ki misala ni azosala na République du Congo mais fort azosala po congolais a se retrouver na mboka na ye komela kolia kelasi nyonso bato bazotile ba calme c'est-à-dire baza na coalition na nga mosusu ceux qui bazo continuer boyer président comité na niveau ya kolobaka malo ya osala bic rouge pour na bino bana Congo bozuli onde matondo mingi tozongi kutu suna sima yango wana omoni bato pe bazo supporter ata bayepa na bino omona kaka banyama batufi baza na argument moko ya ko pousser te ya ko supporter yo siko za na argument pesa argument wa makasi alors ya ko supporter makambo yo mutu na bango azo sala yo pesa argument na yo toujours ba injure yango wana po omoni ye président Mobimba akanga bato bandoki tellement dimension moko ya memi mboka na terre à terre baza bandoki batu ya mitema mabe mitema likundu ça c'est quel genre ya président oyo kangaka nanu bandoki quel genre ya président ninga nazo garantir yo azali incapable ya kosenga séparation na ye na FCC akoki kosala ngo jamais akosala ngo te ba oyo bakozela ngo bakozela tono akosala ngo te bongo eloko président lobike non azana ambition wana te si vous voulez ya ko dissoudre parlement mais ceux qui bazo pousser na zolo la FCC to remona mikolo ya yango d'ailleurs ils ont la titre na biso dissolution ou soit bango ba balokela ceux qui va pousser président n'est-ce pas ko koma pe na action wana que non a signé ko ye yaka ya ko dissoudre a ko signer loko nini parce que azo contrôler rien moi signer zate a ko kai ko signer soko azo contrôler loko mazo contrôler loko si ko lo ni pousser président alors alo ay akotaki na terre rouge te akotaki na mabelo ayebi ke résistance eza makasi tala bamboka nyonso atamboli tala ndenge azwi sa normal donc ayebi ke résistance eza makasi awa azangi maloba moi te ngalobi mbangu akei alobi nini yo ye ozwa bokonzi mbali boso kutana na peuple na yo obandi obetela bango barwandais baza bacongolais baoyo kuna bandoki banini baoyo kuna so basakani na kokabwana bic rouge allez au revoir akei ele onye alobaki pena oyo to retenir oyo epesi biso hope espoir
que Congo est bien, Congo est entre les bonnes mains, Congo est et là on y a lobby à na ba o siko bazo senti que non président babilo bazo kenango jusque là président Tambusa Manaye très bien to pe ça chance par rapport quand on toza na speech na ye to na meeting na yo asala ki dimanche na Londres yo lo banango. Bon biso déjà ndenge toza boye na bana Congo to lobaki miracle ezalaka te yesu pa ko yana été biso to zelaka pe espoir moko tozalaka nango eza te biso tosalaka po ekokisama. Donc to koki kopesa ye kutu chance te soka kozwa makasi na ya kofanda afandaka ndenge barwandais batie asalaka ni musala na marque na ya ki rwandais en complicité mais na marque na biso pena ya bana Congo to considérer que te to monaka kaka ke association ya bakulu kangala babamulo na bakarajes bakanga mboka en otage azali l'un des complices matondo mingi. Bon na batoyo toke na ngambu ya FCC tango bayokaki ba gisma modèle président a sali meeting na ya na mboka ya Angleterre na batoyo ya FCC na ngambu na bango pe bazolo ba ke non et ça haute trahison de la part du président Félix Tshisekedi bino na bana Congo ide na bino zani boza pour FCC lelo to ezage na bango nyoso to wana selon matondo mingi papa lekes omoni na bana Congo toza lokola ba congolais oyo bazalaka te lokola kipeka peka ere moko akimi nzete akangami na nzete kuna akimi nzete na akangami na nzete kuna po bazanga idéologie biso na bana Congo toyebi ke Congo nano ezwa indépendance te biso tozobundela indépendance ya Congo indépendance pe bapesaka yango batu te balongaka nde yango bakonzaka yango kobotola yango ko gagner yango to linga kaboul chaque jour to se préparaka en conséquence mukolo to beta siffler to kangi bango nyonso. Donc o FCC o ba Fayulu o banani o bakatumbi et pas na biso association de malfaiteurs de Kulu Kangala et de Bamolona bango nde bazonyo ko la peuple Congo tango mayele ke zonga bana Congo okomona ke toko kanga bango toko juger bango bako samba bako pesa ba complicité makambo bango balingi. Donc biloko wana nyonso biso nde tozo esiko ko la musande bana Congo na nenge tolobaka na mate ya kuku pemba ya yawe ya kaisala moto abeti yo mbata moko na gauche yo ko pesa ye mususu te po ko komiso zoba soka beti na gauche yo faut bete mibale na droite soko za na makasi o bamboli ya misatu ezali kamba kobuka na te kotikele litama te matondo comme l'actualité dominée hein koko invisible na likambo oyo ya président Lobaki que ba Nyamulenge baza ba congolais na linyo peu okota ngo ya détail ceux qui yo za na boyebi mwa mingi na boanya ba congolais bazolanda biso lelo ceux qui ont condamné président place wana betaille mabe ceux qui selon bino ba Nyamulenge baza ba nani ba komaki na Congo ndenge nini po bato bazotala ngo tellement ba congolais siko ba komi tozo ba place au Keneza vraiment te na compréhension na bino ba na Congo na ba recherche na bino bozana ngo na bokoko bino boyebi ndenge Congo ezali Congola koko retenir nini selon histoire ya Banyamulenge na matondo mingi to bosenga na bakoko bapesa bwanya bapesa maele o to limbole pa bandeko bososoleya biso to yebina nu Nyamulenge n'existe pas isa terme moko écréamé nango kalaté na bato ba afdel kaka ne ba créer terme na bango Nyamulenge isa biloko ezalaka te na kanisa totali moi documentaire tango bango babandaki mais biso to ko bandela lisolo yo place wana te po masolo yo to yana ngomba lebele awa mais elekaka batu na matoi po balingi ososola te bato yo tozo benga lelo batusi bazali ba africain te bazali ba peuple oyo bino bobengaka à l'époque bozo benga ba arabe bango wana ba pesa bango esprit moko batambolaka nango oyo batu mingi ya ba christianisme babengaka esprit ya Jezabel ya la reine de Saba batu misusu babengaka esprit wana ya la première femme d'Adam ba oyo ba yebi histoire ba yebi ya technique na bango magico religieux ba yelaki biso ba créaki ba égrégore na bango na ya séduction ba bengaki la première femme d'Adam kombo na ye ba bengaki yango Lilith wana ezokomama Lilith la première femme d'Adam atabo luki yango na ba YouTube bokomona ngo selon bango Lilith a séduisaka ba angelu oyo
Zamba tindaka po sa la réconciliation na ye na Adam. Et puis baboti na ebana. Bolanda, vous comprenez. Donc, esprit mobimba ya séduction. Tango ba créer esprit wana séduction. Ba latisi yango peuple lelo to bengaka mututi. Mais à l'époque bango wana bazo benga barabe. Entre temps ndenge to lobela gibino arabe a existe raté. Ezali terminologie ya ba Saxon, ba anglais na ba allemand. Bango nde ba créer terminologie na bango wana. Arabe azalaka te. Arabe elingi oloba nini? Arabe elingi oloba peuple sans terre. Nzoka nde na mokili peuple moko akozala sans terre te. Peuple nyonso abimaka de quelque part. Nenge mwana nyonso abotamaka na mama na ye. Donc soko peuple azat sans terre elingi oloba ke ayende na mission. Akozala sans terre te. Peuple wana abandeli wapi? Abandeli na mabele oyo lelo tobengaka Éthiopie. Oyo bazobenga liboso Abyssinie. Soki otali ndenge nini bayaka comme batu ba elevaka banyama. Babokolaka banyama. Baye bakelele esika bakomi kozwa bango, bazobokola bango, bazovivre na bango. Bazali peuple oyo bayaki le peuple chrétien. Bango nde babandaki kotambola na individu oyo bakomela bino na Bible babengi ye Abraham. Nalobelaki bino na vraie identité na ye ezali. Na vraie identité ne babengaka ye John David. Nde batambolaki ensemble. Baye na mabele ya Abyssinie. Bafandaka lokola babola, bafandaka lokola babola, bafandaka lokola babola, ba infiltrer mboka na suka nango, bazui roi oyo azalaki wana. Oyo batu musu bakubengaka lokwa nzambe, oyo kabtu babengaka nzambe Aba ezali roi oyo babengi Menelik II. Na identité na ye ya solo pe ezali. Menelik wana ezali idéologie kaka bango pe bakotisaki yango. Menelik II baye kokotisa ye mwasi ya mututi. Nde afandi na mwasi ya mututi baye kobota bana. Na bana wana babotaki automatiquement. Moi à l'époque bazobenga bango batuti te. Okomona peuple bango banaye kobenga bango tina mukolo ya lelo na kati ya Éthiopie. Connotation wana ya appellation ezali ti lelo. Bazobenga bango ba Amariki. Bazui mwasi ya Amariki bakotisi epa ya Menelik. Menelik afandi na ye aboti bana et permettre bango ba infiltrer Abyssinie tina mukolo ya lelo omona ke bakolo Abyssinie bazalaka lisusu te. Babanda ko kima po bazwaki agression na makambo tozomona lelo na Congo ya ba mort na ba machette, ba mort na ba coupe-coupe, ba mort na ba flèche, ba mort moko très sauvage. Et bandi okimisa peuple abyssinien abandi okima bamboka abandi okota Égypte. Donc azoko kima na Égypte, azoko kima na Éthiopie pays na biso. Na mabele ya Katiopa. Pona nini kotikela ba Amarik mabele ya Abyssinie. Ba Amarik bazui mabele ya Abyssinie ba attaquer na mopanzi ya Somalie, bazui pe mabele ya Somalie. Ba attaquer na mabele ya Djibouti, bazui pe mabele ya Djibouti. Ba Allemand na 1881 colonie Rwanda Urundi ezalaki colonie belge te, ezalaki ba colonie allemande. Ba Allemand bazui batusi bauti na bango kuna, donc ba Amarik ba ye ko placer bango na Rwanda Urundi pona ko créer système ya opposition. Eza même na ba Allemand mususu basala mikanda ke ba boyaki ko sangisa de peuple wana pour créer opposition wana pour créer problème ezala grave. Ba Allemand ba poser bango na kati ya Rwanda Urundi. Ezalaki kutu Rwanda Urundi wana ezalaki ba province ya Congo. Rwanda Urundi ezalaki ba province ya Congo. Nde bakataki yango tango bakati nde ekoma ba pays. Ba Allemand ba poser bango wana na 1881. Donc même Rwanda baye na mbula nini na 1881. Babandi opusana. Babandi otambusa toujours banyama na bango ndenge batambusaka. Baye ko se retrouver na montagne ya Itombwe na banyama na bango vers 1949 1950
Non. Et ils vers 1930. Babandi okota na ngambo ya Congo. Koluka koboko la banyama na bango vers ba montagne. Koluka koboko la banyama. Na 1959 ekena etumba na niveau ya Rwanda. Ba attaquer président oyo azalaki na Rwanda Grégoire Kayibanda. Ba attaquer ye abengani bango basali chasse au Tutsi. Bakaboli ba Tutsi na Croix Rouge. Akaboli bango na bazone wana nyoso. Azwi ndambu ache bango na Urundi, ndambu ache bango na Uganda, azupe ndambu ache bango na Congo. Na Congo to recevaka 100,000 réfugiés Tutsi. 100,000 réfugiés Tutsi. Donc, bayaki na Congo na 1959 comme des réfugiés Tutsi. Matondomi. Voilà, mesdames et messieurs, c'est ça l'histoire. Hein? D'ailleurs, on peut présenter des matériaux à Koukou Pemba. Si le local a réfugié en 1959, Koko, Bafandi temps est belé bongo. Vivre la génération avant l'indépendance en 1959. Bongo le lo le président Benny Bango bazaba congolais. Et ça m'a beko. Histoire nous a kitoko. Mais na moya le lo yo dire na bango. Bazaba congolais te. Matondo mingi. Omoni papa lekes. Ata ozui libaya. Opesi yango forme mbisi. Ochango na ebale. Est-ce que ko bongo mbisi? Ekotika lo bongo mbisi te, ekotika la libaya malgré na forme nango ya mbisi oyo chango. Makambu ya ki nationalité Congo na nationalité congolaise. Eze loko ya kukamata ngo te bosa nango lokola G po valeur ya mabele wana ya Congo ndeto yebite yango tolingi opesa ngo n'importe qui. Et ki Congo ezalaka nationalité te neti ki belge neti ki français te. Ki Congo eza état d'esprit. Ki Congo ezali état d'esprit. Il faut biso to yeba Congo lingelo banini. Tango biso to yebi nanu Congo lingelo banini oko comprendre soki bazo benga yo mwana Congo. To bobo na banda bulelo na bisa bino bolinga su lente. Len bolinga ngote. Botika ngo poke nango. Biso to ko mibenga baba Kongwa to bana Congo. Yango moni Mobutu atimbaki abengi yango Zaïrois. Zaïrois, donc Mokonzi. Pour ébéi mabele wana ya bakonzi. Voilà des révélations comme ça fait du bien. Comme invisible, tout bandit déjà chité de côté de la régie. Tu commis presque na souka to zoba point souka mi balé misa to tikali poto kabwana to pesa bandeko au revoir na bandako. Alors, une année, tout ça là qui nous a le 24 janvier, il y a année passée. Ndenge bazay ko investir président Félix, échange à pouvoir, passation et tout. Les lots une année, jour pour jour, nuit pour nuit. Bilan nini oyo bino bana Congo, le jour d'aujourd'hui, pendant une année, il y a président Félix Tshisekedi Tshilombo, na biso bana Congo, na ndenge mboke sengeli tambusama sur 100%, point boye, président akoki kosala malamu. Point boye, abongisa. Malobo mboka. Matondo mingi papa lekeko. Nenge na utaki olobawa tozwaka bango nyonso na même sac. Association de malfaiteurs et de voleurs mais armés. Lingomba ya bakulu kangala baba molona na bakarajes. Ata to pesiye ti 2050 iloko isalema ekozala te. Po ayebi eloko kozala te. Il n'a même pas l'intention, il n'a même pas le contrôle, il n'a même pas le moko. Donc, à tête de 2060, il a le salima, il a été. Il y a un problème, il y a un Bana Congo. Bana Congo, il faut se préparer, comprendre que les gens sont mabélés. Miracle, tout le Bana Congo, il a été. On a besoin de matembele, il faut aller na matembele. On a besoin il faut que nous pêchions bisi. On a besoin de libération, il faut préparer tout le bango. Biso bande kona bino to milengela en conséquence pour un jour to kanga bango na maboko. Mais balobi tangu tozo comme ebele tozo comme makasi koleka. Malobo na lo baloba ngo bala nyoso awa. Mais les carabino kaka bolo kwa milinga likaya. Lelo le kate
ekota lokola tosengaki bakoko mayele ezongela bino soki bozokoka te nalobelaki bino bopesa ngai nakozala kapita na bino nakotambusa bino na alignement ti tokobotola mboka kasi toza na besoin ya kimfumu te na mboka wana na makambo tozosala toza na besoin ya kiprésident te mais toza na besoin ya guide oyo aye na idéologie oyo akotambusa idéologie oyo akomema bino ti na libération totale bazozwa biso bakongole lokola bazoba bato ya mayele bazali te oyo bakoki kosorganize mpe na kosala chasse contre bato wana bolanda maloba ya mukuna alobi biso tozopesa espoir na peuple mais peuple ntango azobima espoir wana ezokende mpo bapoliticien bazosala te mukuna azolobela bino eloko nini bapesaka bino hop Jésus revient bientôt sans date po epesa yo espoir mais tiokodaye akoya te ndenge moko mukuna azopesa yo biso toye na mate ya kuku pemba tolobi œil pour œil dent pour dent ya yawe ya kaisala soki tomitiki bakosilisa biso idée ya mundele il faut changer peuple na Congo pape azoloba maloba pe bozomona ke bazotambusa mbongo ambe kondimisa biso to cohabiter na batuti pona suka batuti bazwa mabele baza kolobela Chilembo andimisa biso batuti pona suka nango bazwa mabele bondima makambo wana te bandeko na ngai makambo mabele basalaka nango liseki te mabele za sacré to sala jeter na makambo mabele to s'organiser biso to s'organisaka déjà mayele pe bakoko bapesaki ezali soki toyokani biso nyonso tokokendo botola mboka na pete ndenge nalobaka mikolo nyonso miracle ezalaka te ekomita ya mayele matondo mingi papa lokolo saboter question na ngai esalinga na mawa na tuni o question mususu ndiro saboter yango 100% président sali na inane na ye okopesa combien de pourcent na oya sali malamu na sali mabe oza kutu kuna te okenda na ba makambo bana ko bolimbisi papa le caisse mboka wana eza na président te Félix Tshisekedi azali président te ezali groupe ya ba gang bakanga mboka en otage ye babimisi mbalo po bayeba ke to telemeli politique anambe babimisa biso figure moko eke doser biso et doser biso te mais diviser biso bato isme batikali na isme mais bato bazobunda komba ya bonzambe batikali na komba na mona na terre boza muke banani boza muke par rapport à bobala na kati boza muke ko omoni papa le caisse na psychologie balobi nini na psychologie balobi la vente affamée na point d'oreille lito ya nzala eyokaka te ezali stratégie mobimba oyo bamene peuple congolais barendre ye paresse babomi ye nzala po ayeba koluka te bapesaki kisi mpe komisa ezobazoba babwakelaki biloko na bamai po akóma na baposition ya ndenge azaleli alors bamiete bango bakopesa bino bokozala na choix te bokocourir derrière bango donc ti okobanda omona Hippolyte Kanamba azotambola na Kinshasa China Rambo ne kokanisa te ke peuple wana alingi ye te biloko nyonso wana ezali monté et médiatisé préparé bayebi ke ye Hippolyte akoleka si bapesi pe si bapeti balar banini tango oleka bino bobwaka pona nini bango bazoluka mécanisme ya changement ya constitution bamona ke peuple atondi ete allez China Rambo bino pe bolandi a peuple ozoba peuple nini mais ba rendre ye na condition na po bino bomona ke zoba sikoyo biso bato mayele to fanda pe to créer mayele nini to kokosa la poto contourner tour wana bango basali premier tour biso zonction deuxième tour nenge to lobaki pyramide renversée mai soko ba tchena mulangi soko lingo o zwa mulangi na yo kobuka mulangi te po bwaka mai obaloli ka mulangi. Donc tozana mayele oyo tokobotola bango mboka na pete bato wana nyonso baza wana association de malfaiteurs donc mayo côté bango pourcentage sur 100 de bazo ça la peuple ezali papa le caisse ata totiki Félix na lobeli wa ti 2060 eloko moko ekisalema ezali 40 ans eloko moko esalema te azali incapable de tout pe Félix soko bopesi pe bokonzi bien za grand dictateur Félix wana landaka façon ya koloba peuple te boyoka ngai boyoka pe aza menteur
moto alokuta na dimension moko élevé peuple azoba caméra te a expliqué baboyi kaka caméra te yesu ko akosi merci na bo beteli maboko nana betela ki maboko oh ezala bongo otine ba infiltrer na kati sala ko bengi ngai koko invisible toza bisika nyonso bato bazali po toza bakengeli ya bapate mukengeli ya pate ala la rulaki bato bazali na kati sala azali menteur azo respecter ba corps ya lemera akoko trahir bango te atomoni azoleka na TV peuple congolais nako trahir binote azolobela binote. N'oubliez pas qu'il y a le balkanisation ekotikalaka jamais tant qu'il y a le président Congo oyo lobi ntina 2060 et ko salamaka jamais na République démocratique du Congo président lobi yango papa les caisses merci omoni façon tozo kendele balkanisation itikalo salema pete et salamate te salemate merci Coco merci et que salemate merci au jeune de président te Coco tsagena makamuna penda te et que salemate po yete mutalobi yango et que salemate po Congo ezamboka eza différent pe période toza nango eza différent musala oyo biso pe tozo sala ya mate ya kuku pemba ezokota na matoyo ya batabate ezokota na matoyo ya bato pe ezosala musala tozola musa bato bayeba valeur ya mabela bakoko na bango oyo komema éveil na makambo nyonso oyo tozokende nango bamboka oyo ezo atake biso nazo garantir yo papa les caisses ekozinda na mai d'ici là tika bango bakota bazokota nde na bandundu asalaka mutambo moko ya bapuku ezalaka aboye bachaka na zamba soko bachango babwaki mwa zelo likolo bapuku soko baye bazolanda mo eloko na kati soko akota kangami o mso akota kangami o so akota kangami okangi bango kena bango lie bango zo comprendre donc o ezo selema lelo eza mutambo apuku ba tabandundu basalaka nenge nazo belela molimo akuku pemba ekota na bana nyonso mokano ya décision kota bango po baye ba valeur na mabele na biso bazokota nde na mutambo apuku oya kobima kozala te bakozinda tozana bino awa tokomona Kongo eza mboka bilaka Koko tokomi na biso na suka mais papa les caisses ko sangisaka biso pena na Chilombo te nasa président ko sangisaka biso pena na Chilombo te nazolobela yo bauti ko yamba ye ata yo constater nanu te mais oko constater ngo Chilombo azali très méchant na nini Koko na nini donc yo zomona te que Chilombo a trahir nation mais faut la que ça va peuple batalaka yo balanda baté ya beaucoup na point boy ya trahir na point numéro 1 oui na Congo tozolela nanu 12 millions de morts numéro 1 12 millions de morts wane komi nengeni soko bango baboyi 12 millions to kiti ata na 2 millions de morts to pese exemple po batu baboya o bafai na bapoto na Angleterre ne to fandia babomi 1 million de morts elo onye elekana na Angleterre babomi 1 million de morts elo onye elekana pe ba kizeka ke ba congolais o bazwa nationalité britannique ne babomi 1 million de morts elo onye ke salem na ndimi te ke to ko sala 48 heures sur na mboko na bana na biso babotama na mboko na ndimi yango te comprendre donc marqueur Chilombo zo memela biso au memela biso neti peuple moko zoba marqueur Chilombo memela biso est-ce que bato bakena na salle ko to kena ngo bazo comprendre te que pe akoyi kokosa bango ou bien zanini na lobela ki yo papa les caisses mundela prépara ka makambo tout ça le ba émission trop avant même makambo ya isme mundela prépara ki yango tribalisme régionalisme fanatisme, tshisekedisme, katumbisme, bembisme, isme. Ne mi batu wana nyoso ba supporter. Mais tolobela ki bango pe 2020 ezali année ya libération. Mentali ya peuple congolais et que peya na nettoyage de la NVTT. Mayele ke zonga ya mbamba oyo isme ke peya akoko comprendre ennemi na inde nani. Kolongola isme zandingi nini ko ndeni no kolongola moto aza tribaliste akoma mutu normal o aza régionaliste akoma mutu normal mécanisme ezani niko mécanisme egesalema automatique matondo mingi question kitoko
mécanisme que ça l'automatique et ça le automatique ndenge nini omoni isme et ça le maka aso protéger mabe ya mutu wana ata bakangie mute yete muyibite bakangie ya société mais soko sikoyo okangie na miliki na munoko auto yiba miliki ya poussière okangie na munoko so ba yete ezo sauter pou yete pou moyo ko batele lisusu ezalate pour preuve mona ina miso batu nyonso bon c'est toi qui na exemple ka ya président Fachi Beton mutu akoko longwa penza alongwa ti ko soutenir président Fachi Beton ndengeni alongwa mo Beton na munoko na ye mingi bazo longwa déjà mingi bazo longwa po mingi pe bazo mona masolo tozana batu mingi pe oyo bazana kati ya terrain to mona ki sans rival asali mo nini alobi bien mais azaka Beton mais alobeli bino ke Fachi ne contrôle rien mais azaka Beton azali Beton espoir isme mais azo lobelo siko vérité abandi lobelo vérité azo contrôler rien tozo mona pasteur na bango mukuna azape Beton akomo lobelo boni boko en tout cas ballon a signé nenge tibanda ko batanga mobutu oye kuya totala na la police ba chef nyonso la police ba rwandais totala na service à renseignement ba chef nyonso ba rwandais ponya bandelo bango maza Beton donc tozo kende na mécanisme isme ke kweya yemoko pe Chilombo ako comprendre que ndenge na tamboli basimbisinga mateka na maboko na sala ndenge nini yango moni biso na bana Congo to pesa gi date limite le 25 décembre 2019 asa la repentance asali yango tazali asali yango toujours to lobaki pe soki osali yango te yebaka ke molimo na mosuni na lokumu eloko eleki malamu ezali nde mosuni lokumu sa musuni ezana ngona tina te pona molimo ozana na tina lokumu te donc apona tozo pusana bakoko bazola kisabiso nini ezoya keba poko visible to komina suka question nga suka Congo ezo kende wapi pour le moment avec tout ce qui s'est passé Congo ezo kende wapi matondo mingi matondo Congo ezo kende na libération Congo ezo kende na libération to lobaki 2020 eza libération mentale ya peuple congolais 2021 ezali fête ya libération mentale ya peuple congolais mutu nyonso osepela na centenaire en Mfumu Kimbangu donc Congo ezoke na libération mais pas nyonso tozomona batu mingi bazo comprendre te eloko ezosalema na Congo soki to ba o balandaka professeur Mfumu Kimbangu bakomona Mfumu Kimbangu alobaki avant kimia ekota na Congo désordre ke kota makasi désordre ke kota religieux désordre ke kota politique désordre ke kota makasi éducation nyonso oyo yaki na colonie eza ko s'effondrer yango nazobenga batu baya to s'organiser bakanisa teke batu bakouta soki wapi po ba tonga Congo alo mais quand Mfumu Kimbangu wana ndenge toyokaka ndenge bolobake mwana na diaspora bakouta libanda baboya kobomisa mboka ezali Fachi Beton te papa te Mfumu Kimbangu kana makamusu ya Fachi Beton loyelie te Mfumu Kimbangu omoni tangu Mfumu Kimbangu tobeta masolo Mfumu Kimbangu toyebaka Mfumu Kimbangu aza na puissance ya bonzambe tangu balobaka bonzambe si toyemba te nzambe bolingo nzambe bosolo nzambe bolingo bosolo vérité donc tangu balobaka makambo Mfumu Kimbangu c'est la vérité Mfumu Kimbangu c'est l'honnêteté Mfumu Kimbangu c'est la sincérité Mfumu Kimbangu c'est l'amour la mboka Fachi auti libanda papa mais Fachi azo manqué ba qualité oyo ke pesa ye na Mfumu Kimbangu aza diaspora oui aza pe mona bilaka oui mais ba qualité oyo Mfumu Kimbangu alobaki qualité ya nini ba qualité sincérité amour logique bosolo ono utoyembelo awate nzambe bolingo azana ngote Fachi nzambe nzambe vérité logique donc tout ce qui est bien nyonso ya bolamu yango nde ya bonzambe kasi lokuta nzambe azali te na trahison nzambe azali te na nini na soloka nzambe azali te Fachi aza na rien ya bonzambe kati na ye yango oyokaki akendeki na ba merci
po aza na rien ya bonzambe kati na ye kulu kangala bamolona karajes akofuta yango tozopusana. Merci Koko tokomi na suka émission na biso na poko na lelo nalingi ota la caméra oyo plan gros plan régie merci akobenda yo 2020 jour pour jour une année il y a exactement salami lelo il y a le président Zala qui a investi une année salami lelo nalingi ota la caméra oloba liloba moko na ba congolais oyo balandaka mate ya Koko Pemba. Merci. Matondo papa le caisse matondo pena bandeko bolandi biso matondo pena nzambe bakoko na biso matondo pena bakoko bandeko na ngai ndenge tolobaka na bana Congo œil pour œil dent pour dent na nyoso oyo eleki na Congo mutu tokoko limbisa azali te mutu soki abandi olobela bino ke bozo tambola na haine. Il faut mutuana soko possibilité ezali kolobisaka lisusu te soko za mobali ya malonga ubeti ye mwa likofi bino batu babomi bino 12 millions 10 millions 8 millions 5 millions na batu wana tangu yo lingelo balobeli yo kozo tambola na haine elingelo bake bazomona yo zoba ozali incapable ya ko revendiquer ba droit na yo to kwisa sentiment to yebake mabe babongisaka ngo na mabe malamu babongisaka ngo na malamu ya yawe ya kaisala soki botali na Angleterre awa devise na bango ezalaka nini Dieu est mon droit pona nini bapesa yango elingi eloba ya yawe ya kaisala biso pe tolata molimo wana ndenge tolobaka ke mundele atambolaka pona intérêt na ye biso pe il faut toyekola kotambola pona intérêt na biso kasi ezala intérêt personnel te ezala intérêt ya biso nyonso lokola miracle ezalaka te po tokokobenga na bato wana ezosenga biso organisation ezosenga biso totambola lokola ndenge tolobaka mbala nyonso bafourmi bazalaka na mokonzi te kasi bafourmi batambolaka na alignement moko liboso na idéologie akolakisa banzela lidusu ntango akoti babandi okota moko ata bazalaki 16 milliards bango nyonso bakokota na lidusu baprogresse vie ensemble mais soki baweleli lidusu wana moye bango nyonso bakokokota ekozala te bakomiboma bango na bango bolandaka lolaka oyo biso to bando pesa bino ya dinyema moto na moto a préparer bandeko na ye na mboka bolobela bango ke mboka ezali occupé soki tofandi tokokoma babola tokokoma ba nyangala kata ya batusi na pesi bino alignement awa batusi bauta wapi ndenge nini bakomiti na Rwanda balobaki bakimaki Rwanda bayaki epai na biso po Rwanda utu bazalaki na pouvoir lelo batusi si bazui pouvoir pona nini faut continuer pesa bango nationalité entre temps na mboka na bango batuti nde bazui bakoki ozonga na mboka na bango batonga balobi pe Rwanda se bongi na mbongo wa Congo bazonga bakende kobongisa na mbongo wa Congo me na mboka na bango tina ya kopesa bango refuge ezate po basasu na problème te na mboka na bango donc ata fandaki 50 ans 100 ans ndenge na lobi mbisi ata libaya atopesi yango forma mbisi ofandisa yango na ibale ekebonga mambisi te ekotikala libaya ndenge Rwanda Munyarwanda ata fandi 200 ans na Congo akotika lokoma jamais mwana Congo poki mwana Congo eza état d'esprit ezali nationalité te ya bipesa pesa te bazonga na maboko na bango bandeko totambola na mibeko na bolingo na misala na nguya banzambe bakoko na biso pe na kombo ya mfumu kimbangu ingeta na biso nyonso ingeta na yo pe papa le kesi ingeta na bandeko bolandi biso ingeta na studio zamba bakoko apambola biso nyonso tomona libération ya Congo matondo. Merci Koko invité de nous faire confiance pour un numéro Oyo. Voilà mesdames et messieurs, merci, nous sommes presque à la fin de cet entretien avec Koko invisible communiqué moko ezali que
papa Nabiso Jansi Lema, Aza combattant, bato bakena côté le président Félix, pesi biso communiqué que abungisaki jaquette na ya rouge na iPhone ezalaki na kati ba combattant oyo boken bazalaki libanda pour na côté le président ko protester contre président Félix. Ezana moko azalaki libanda apesi biso communiqué que ndeko Jansi kombo na ye Jansi Lema abungi atikaki jaquette na ye ya rouge combattant azalaki wana s'il vous plaît bobenga numéro oyo na pesi ya Koko Bombito ezali 079 99 7482. Je répète Koko Bombito 079 99 7482 71. Moto union surtout ya malamu akomona jaquette wana ezaki na téléphone na ba numéro na lobi eza très important na kati bobengi numéro oyo to pe bobengi bande kwa ba combattants de partout ou Congo synthèse même to kozana mesure ya kozwa biloko oyo ndeko Jansi pe kokende ko zongi selaye nazo féliciter bato belé bazaki lelo vraiment na ligne to zaki lelo koko musible lelo to zaki na ba politiciens belé nazo mona misusu en tout cas ba politiciens et belé bazaki na ligne en tout cas nazo remercier bino mais en particulier na ligne ko remercier mon ami bien sûr oyaza conseiller à président Fachi Alexis Kayembe ozana ligne et pas yozali boza belé mais yo ozaka penza motema tellement malamu et pas yozali babonane na yo yango wana mon frère Alexis Kayembe azaki na ligne zolanda biso émission ya lelo. Voilà, c'est par là que tolinto clore émission na biso ya poko lelo na tomeli bino ba poko malamu pe week-end malamu o mabota mabino. Merci, au revoir. Bye. Mais les réfugiés sont tristes. Leurs pensées sont ailleurs. Là-bas, au-delà des collines, il y a le pays de leur enfance, l'odeur familière du troupeau. Mais ils ne peuvent plus rentrer dans leur pays. On décide alors de leur donner les moyens de reprendre ailleurs une vie normale. Le Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés confie à la Ligue des sociétés de la Croix-Rouge la responsabilité des opérations de réinstallation. Pour la Croix-Rouge débute une tâche nouvelle, plus longue que celle auquel elle est habituée, mais née aussi d'une situation d'urgence. Le siège de la délégation de la Ligue est installé à Bujumbura, capitale du Burundi, au bord du lac Tanganyika. Alors commence une entreprise peu commune qu'une poignée d'hommes va porter à bout de bras pendant 2 ans. La tâche est immense, le pays difficile. Ils parlementent avec les réfugiés pour les amener à accepter leur réinstallation, les convaincre que les terres qu'on leur offre sont bonnes, ce qui est vrai. Au Kivu, ils prennent contact avec les chefs des régions où se trouvent les terres que les autorités congolaises ont offertes. Il faut créer de bons rapports entre les populations locales et les nouveaux arrivants. Ils constituent à grand-peine un parc de véhicules pour transporter les réfugiés sur leurs nouvelles terres et maintenir la liaison entre les centres et le monde extérieur. Pour la Croix-Rouge, les réinstallations se feront au Burundi, dans la province congolaise du Kivu et au Tanganyika. C'est des centres du Kivu central que nous allons vous raconter l'étonnante aventure. Il y a 80 km entre Bukavu, siège de la sous-délégation de la Ligue, et les hautes montagnes du Kivu central. Les pistes sont difficiles, personne ne s'en occupe plus. La Croix-Rouge va devoir mettre sur pied son propre service d'entretien. Ce chemin, ses délégués vont le parcourir des centaines de fois à une allure qui ne dépassera jamais 15 km à l'heure. Cette terre promise, elle est à conquérir sur la forêt qui la recouvre. C'est ici qu'il faut bâtir des villages et gagner des champs cultivables.
C'est ici qu'on va transporter camion après camion quelques 30 000 réfugiés.